vide. Bonjour. Bonjour, bande de connaissances, bonjour. J'ai perdu mon ami. James Mabia l'appelé Angeli. Nasi bana changu bazalia wa bana Angeli bazalia. J'espère bana Angeli bazalia wa. Bon manifester MK Swahili. Soki bana changu ba aller abo manifester ya minene kwela ibiso. Oh non la tiketa ko lobela on la morte parce que c'était un ami. Azaki penda ami, azako na bureau, azaki ko sonanga bien. Ça fait mal. Lelo na jui quand même courage ya ko la mom que James Mabia l'appelé Angeli. Azaki ami tozaki très bien tozaki ko blaguer na ndenge nyonso so na moni na dérangeaka toujours atikela ngata mwa mike to somba ta mwa biloko to tana bureau James Mabia bela Angela changu joli la makasi James Mabia la pe Angela na habité so bola ndanga la minute bana changu na so mona bazo manifester na mona ka MK Swahili ndi azo manifester 91 MK partager les bandiko bazwa nouvelle parce que James Mabia to kundaye to tika samedi 15 et samedi 15 des jours il y a enterrement à James Mabia là. Donc na habité grandeur na izandenge nini pour eza le coup monté mais ça fait mal mais bon James a mutabatu azaki play tamo bazo ba play ya Njili donc rôle on la route play ya Njili tout play ya play ya mokili mobimba parce que azaki garçon masola très bien moninga Guilain Kafuti malgré je sais pas bon taper ça un peu nouvelle voilà Guilain Kafuti ma couche na habité sango yango ekutaki bandeko na ba palais ba mususu na banzela mais tout le monde quand même organisation ya bana changu bana Njili ba o bazaki ba ami na ye pe ba frère na ye ba manifestaki makasi les jours que bazo ka nouvelle que James akufi des jours bango pe ba manifestaki et ça na ba vidéo j'espère que ça lango ta live na tout à l'heure bon comprendre na tango ma boulot moi rimé ça kana nga moke il faut la se moucher. Dans quand même dans Zela, bon, vous comprenez que dans Zela, tout ça, moi image, tout tourner dans moi image.
Jusqu'à maintenant, nazaka na MK Mswahili, mtazana nga elongo. En tout cas, merci MK Mswahili na ndenge ça la partage. Merci Venda. Nazomona mondo. Merci vous partager car vous partager et comme la bande ko ono so ba ebaki James T qui a kufi et comme la bango ça la bien makasi parce que moni lelo yo et comment au vandi boyele msusu 1 an beaucoup dans nan de côté oyo baraten de ko wana soka zalakato azalakati yango réseaux sociaux tango yepe et comment ça l'a été surtout côté na réseaux sociaux toujours kutana ba ka mingi ya malamu na ba ka ya mabe kaya mabe to ba kaya pasi ba kaya mawa yango to benga honnête kaya mabe mais to linga toujours tout na sengo chandri tout na sengo koyoka ndeko atiki bino obozala ki ne po bomona ka ili susuté play angeli playboy play angeli James Mabiala eza pasi nazui courage ya kokota direct oyo pona pesa bino information parce que bientôt awa to ketika mowei nanda kuna ya sika donc yango na bina kota mwa muke na solola mwa muke qui était James Mabiala azaki ndeko vraiment oyo ngai ne toza kobeta kati kitoko makasi et puis ayebi famille ayebi mama Neli Mungenga ayebi noko oncle Matushela ayebi Guilin Kafuti surtout muninga nde ya Guilin Kafuti tana zobeta c'était azane mingi muninga ya Guilin Kafuti tango Guilin Kafuti akuta na ndeko na ye James Mabiala na mikili Guilin Kafuti a présenté ngai James Mabiala play angeli vraiment compatibilité ya ngai na James Mabiala ekendaki bien makasi na yemba ye même na nzembo oyo nasalelaki na sala nzembo moko boye na yemba na bwaka ye na kati James Mabiala play angeli vraiment na hommage na salaki hommage ya j'espère hommage à Général de Fao on a bwaka pe na dédicace James Mabiala play angeli vraiment epesi pasi mingi epesi pena pasi menasi masolo na yeto message na ye eza ko inspirer nga encore plus na solo la na bandiko boko landa ngai comme MK Mswahili nazomona namoni Maria nazomona bozaba moi bo partager ka vidéo parce que to salango te pona esengo mais to salango pona pasi o to sana yango ndiko asili kotika biso na komba James Mabiala play angeli wazala ki bongo playboy wazala ki kosolola ya sekaka kaka James Mabiala po mona kangi kanda ezaki un peu difficile vraiment moninga ya ba la di esobe président la di esobe moninga ya vu de loin moninga ya ba artiste comédien nyonso so bolandi na ba dédicace ba artiste comédien bokoyoka bazo boka James Mabiala play angeli vraiment zaki play o babinga ka play so kaza nango so pasa nango te asa nango te mais ya sekaka mingi hein Vanessa merci en tout cas beau partager kaka na beau partager ne mingi mais beau bengati beau partager ne mingi vraiment beau partager et comme la bande ko nyonso oyo nano ba yebi message oyo te ba yeba yango souci na ngande za mingi yango wana vous partagez na bande ko oyo so ba yebi nouvelle oyo te ba yeba yango ke là James Mabiala aza suna biso te tozana yesu te parce que le 15 oyo toki kotika James Mabiala na lilita na ye donc vraiment nazalaki dimanche fana tela na sala bino mo ba image oyo nazwaki mo ndambo mais ezui moi retard par rapport ya ba ndeko ndenge bakendaki kokuta na famille ba devancer moi muke na ba image wana donc tout est dit déjà déjà bango bakendaki ici ba publier yango ba lobby yango donc ezaka quand même message oyo ngape nazalaki nango donc quand même totela bino quand même au mona rassemblement oyo esanga ebe bana ya to ba camarade na eto famille ya Changu famille ya Njili basanganaki pona ko sala organisation ndenge nini matanga ya ndeko James Mabiala ekoleka vraiment tokotela bino ba image yango bientôt bon mona yango et puis baute kota la famille ya James Mabiala on a poto bon bakende ko sala oyo esengela ki basala comme symbole que participation ya ba camarade na ye oyo bazala ki na ensemble au pe ba pesi contribution na bango pona liwa ya ndeko na bango James Mabiala vraiment esali pasi pena pasi mingi moto lokola James Mabiala to yebite tokende kotikeka na jour le 15 wana
to na katikati ya semaine oyo po totikali na mois quelques jours samedi eza weekend toyebi te soki bandeko babongisi ndenge nini mpona ete tolela James Mabiala parce que bato mosusu bazwaka temps ya kokende ndako te parce que babi na ndako ya Mowei moyen mpe kokende kuna mingi ete parce que accompagnement bato bazo tellement bato James Mabiala ayebanaki mingi bato bazozala trop moyen kutu ya kosala matanga na kati epai na ye ezali te. Il faut na grandeur na ye il faut kozwa salle bana Tchangu Malou présent Malou bana Tchangu hein Mongali vraiment bosala le nécessaire Mongali Malou Seroutine Tomo en tout cas bino bato bosimbi mo mke Likia Makengo bienvenue Fanga Sele Guérin Kiabi hein vraiment bosala moi mke bosala ta nécessaire Didier Ritos vraiment bosala moi le nécessaire penza ata na ndenge moko boye bandiko basangana parce que grandeur na ye ezalaki makasi mingi soki eleki ka pe bongo tukende ka tozelaka jour bakunda ye vraiment ezala pina esengo mingi ti esengo mingi ti play Anjili akokende ndenge wana ti to banda babomba ekor na ye na funérarium et puis toya omoneka toya kolela ye susu kaka les jours bakunda ye bomonte ke na momesano na ndenge na biso bakongolais elikaka mpenza mingi bongo te merci Martine vraiment tosala le nécessaire mpenza Guérin Kiabi bienvenue Vangasele Seroutine Tomo Gina Mamale bosala le nécessaire bino bato boza Fleury les Bogards na nini na famoisin bosala le nécessaire même tana kuzu na ndenge kaka ke bana mai bazaki na mwana mai na bango vraiment tozala elongo tosala hommage ya James Mabiala po tokomona ka lisusu te parce que eza pasi mingi lelo na baki na décidaki fona loba nazoloba oyo eza bongo pasi douleur kati na motema na ngai nasilisa yango lelo vraiment nasengi na bana Tchangu solidarité toujours nasengi na Njile Tumba solidarité toujours namona musala kosala leki na ngai na kati ya Serge Welo na kati ya Serge na kati ya kini kuna aosala musala makasi oyo ezomona na pe tozomona surtout ba affiche na mone ndeko Serge asalaki vraiment félicitations courage toujours soutien toujours et bana Tchangu faut soutenir ndeko frère na biso Serge oza bongo na chaîne na yepe Njile Tumba bana Tchangu faut botsa poids vraiment faut botsa poids parce que aosala makambu oyo ezomona na et puis azola sabino commune na Njili comment ils ont marché comment na Njili comment ils ont fonctionné mais jusqu'à maintenant les qui azolela kaka soutien zati ba play ya Tchangu bosala nécessaire radio moko kosala mape na kata Tchangu wana boya Serge pa okamba yango et osala bien makasi bandeko radio moko ko to télévision moko kosala mape ye aja télévision et là on les zangi bo pesa ye makasi ya azana Afrique biso to na Europe bo pesa ye makasi po ko kosala toujours musala ne kinda toujours liboso apesa pe basango ya kisasa eyaka pe koto na poto biso pe totindela ye neti ngai les jours nzambe azobomba biso mokolo ya matanga ngai pe na kotindela bango ba information parce que James Mabiala azaki ndeko famille donc famille sono ba famille James Mabiala ayebaki ngai très bien ayebaki bureau na ngai azali koya na bureau na ngai tozali kosolola très bien il s'agit que na déranger donc tokolekisa ndenge wana te donc yo naosenga vraiment naosenga pena na bandeko nyonso oyo boyebaki James Mabiala vraiment tout ça le nécessaire ici il s'agit kaye tambola kaye tande kaka kaye zotambola ba cotisation et puis de connaître alinga participer aussi na cotisation na ye ndenge za la kaka elembo comme d'habitude na yoka ki on dirait aussi beaucoup contacter kaka ba frère na ye oyo bazo sala quand même organisation ya matanga donc ndeko to komona lokola papa Malou
tomona papa c'est routine tomo oh bazaki benda ba proche na ye bienvenue Vangasele Jina Mamale Floride Ubaki les Boga Gere Kiabi bakombo pichu tala bakombo za nango baso bakombo pendeze belé wana mais mususu na ko rapenda ko tanga ngo penda ti vraiment na sengi na ba jika nyonso pe à Paris à France to ba jika o boyebaki play James Mabela ali mutalinga bilamba makasi James Mabela nasi na bozomona kana photo na ina sima na nga wana comment lati combien zo coûté donc cela veut dire lokola mo mesana boyebi ndenge bolela on a vu que Tchangu ne tombera jamais parce que Tchangu eza monde moko ko comparer ngutu na ba monde mususu parce que Tchangu eza sika teni euta so tant benga teni ne en tout cas vraiment na Tchangu et baza ba numéro tu sais bango ba numéro 1 parce que quel que soit ba musicien na biso musicien na biso oyo bozo mona lelo basali bakombo na bango danger ke lelo babeta ba grande salle ba mission na baleka pe na Tchangu pona ko defa elamba. Merci Emilova, merci vraiment na cadeau pesingai et c'était pas les jours à cadeau mais quand même yo pesinga na peso pe na merci belé parce que à fois sur na TikTok na senga ba cadeau na senga ba pesanga ba cadeau na mona pe muta pesanga cadeau te à part Chantal Bola Maman Paradis muta pesanga cadeau nani so pesanga cadeau en tout cas on a bossa na pesanga cadeau vraiment bolimbi c'est belé parce que na senga ba cadeau na mona raté mais na moni lelo Emilova a touché atindelinga moi fleur merci penza merci nzamba pambola yo nzamba bakisela yo penza na midi à l'élo à la toi après c'est 13h midi 45 nzambe pena a pambola yo a bomba yo parce que 2025 eza année à victoire eza année à mapamboli eza année oyo il faut moto na moto amona bolamu na vie na ye ndenge nzambe azosala aussi kati na nga pesinga inspiration oyo na l'heure oyo na meka ko solo la lisolo ya frère nanga James Mabiala à fois tozanga rapé maloba tozanga rapé ba penser to makanisi ya ko sala likambo to ko loba likambo moko boya ngo bozomona batu mingi azangi na elo ko sala azangi sujet akotika na réseau abandu ba n'importe quoi donc réseau ezateka ke poto ba n'importe quoi réseau eza aussi fona to solo la makambo eza très important na vie ya moto donc merci na Jokep merci na Roi merci na bandeko na ndangai Josi merci vraiment la monaki aussi Planis la merveille merci vraiment Lydie merci na bandeko so bozo kota bo souci na ngai eza mingi bo partager vidéo oyo e komela bana mingi ya Tchangu parce que James Mabiala azalaki moko ya bana njili donc surtout tout Tchangu en général parce que Tchangu quand on dit Tchangu tozako totambula ka mikili en fait tokota masina tokoti kingasani tokoti ba nyeso eza tout autour ya njili donc yango na Tchangu na yango na senga na bino en tout cas bo partager vidéo oyo et comme la bande ko nyonso oyo bayeba ki James Mabiala vraiment po ba komona ka lisusu te bakomonaka lisusu te po ninga na solo na bino boye peut-être boyoka susu bokoyoka masolo na à travers peut-être ba vidéo maintenant mais le ko langa na juli kanisi ya kosala yango direct boye na TikTok nabi ke na TikTok aussi za réseau moko eza pena malamu mingi pona ko panza sango mais na ndenge ya malamu biso to kotaka na réseaux sociaux na réseau ni songa na kotaka pona ko panza sango ya malamu na ndenge ya malamu na kotaka te poto solo kaka o eza nango makambo tali nango vraiment ils ont respecté bisoté quoi donc bibi chlouté merci vraiment beau partager kaka beau partager mingi et ça la bien makasi merci na bande connaissance Makula Blonde merci vraiment na moni manifester merci na bibi Chimbu merci na Jokep en tout cas beau partager nazana pour longtemps te parce que vous avez na makambo ya kovanda nango te to vanda parce que ape na komatsa pe mutu te po eza nango na importance te ya komatsa mutu au moins que mutu azana information
par rapport ya liwa ya James to azana information to témoignage nenga yebaki James Mabiala wana ko matsayi mais par rapport à ngai vraiment naza penda na makambi olobate ndenge na yebi ke bakangaki par rapport ya jour ya enterrement na ye ezali bongo le 15 o penza ndenge na yebi ke ezolo bama par rapport à enterrement na ye ezali le 15 donc le 15 de o bakunda ndeko James Mabiala mais au courant semaine le tout ça jeudi pour na lobby vendredi to samedi en tout cas nan une information moroté par rapport il y a liwa ya James ce qui penza information aux alake ça les ali ba sale en tout cas nakoyebi sabino mais pour l'instant nan ba informer ngate par rapport ya salle pour na week-end oyo le week-end oyo nan une information te ben nayebi te ce qui ça les ali ce qui peut ça les ali ndeko azolanda na tango oyo en tout cas okoki ko informer nga po nga pena panza yango ce qui ça les ali na lobité que ça les ali mais ce qui ça les ali ndeko oyo azolanda ngai na tango oyo azana information que ça les ali akoki ko informer biso poto yeba parce que là tous en a position mon côté il y a ko pesa bino information par rapport ya salle ce qui salle ekozalato ekozalati vraiment parigo Rife Malenga Nikens Bayaka Cyril Kina chinois de Paris la sengi na bino nyostu o boyeba ki James bino boyeba James Mabiala bozaki na ibo afrontana pe na makambo bilamba malgré tout zakine makambo zakine sapet te mayaki muto ala ta bien babenga bango ba dandi ha ndenge vient ngai José Wanduka lobaka yaza dandi aza saperti donc vraiment na sengi na bino nyonso bandiko vraiment tous les la James Mabiala na boboto nyonso na mobuluti kande balobaka sur ça na ba compte à rendre na yo par rapport ya na bandiko na yo na ndenga libanda koya kosisela yango te na matanga ya bato po ezalaka malamu mingi te tozana na mwa komi qui s'appelle na kibo moto ezala kati na biso soki peno ozana problème ndeko yeba ko régler yango à côté pour obetsa bandeko mabakuti et osala bien makasi vraiment bandeko nyonso obolandi ngai na komi kokoma na suka na kanisaki mutu moko akoza ta na information pour na informer biso mais na moni ke moto pe azalité ya ko informer biso donc message nanga na sir de komeli bandeko na sir bolandi yango bien bolandi message bien bolandi message bien en tout cas bo tchaba cœur et ça bien bo tchaba cœur et ça bien makasi on ça a capté message oyo a tchaba cœur et ça bien makasi vraiment liwa James c'est pas si mingi komona ndeko abilité ndeko kuna gara Saint-Denis alinga kingoza transport na ye kokuya na ye mo makokende mbala moko yango wana donc ça li pas si mingi komona ba frère ndenge bazolela non balobaka mwana mobali alila raté mais cette fois-ci tu éviter Serge Chimbalanga merci Gino ilele tu éviter ce que vous voulez ndenge nini vraiment bandiko bazana pasi mingi et vala ngindu na éviter bon na éviter ce que vous voulez ndenge nini ces jours-là komona ndeko James Mabiala na éviter jour to kita la corps pété na éviter normalement enterrement ezali samedi 15 oui normalement ezali samedi 15 yango to yebi ke eza samedi 15 mais à part samedi 15 to linga to yeba programme ya semaine awado lelo ya week-end oyo po to za lelo jeudi donc to tikali ka na 2 jours jeudi lobby vendredi samedi to yebi te est-ce que ça les ali to zati donc yango to linga to yeba aussi yango batamana tout ce qui ça les zati to yebite bon o azana yango to senga information na ndeko azana so ndeko azana information aza proche à famille ayebi ke ba ko salle vendredi to samedi en tout cas et ça la biso bien makasi to yeba yango po to yeba pe komi bongama parce que obi pour to pesa na bakambo belé belé muto mtaka ba occupation na ye donc ceux qui mutaza prêt akoya so za prêté mona so ça qui engagement quelque part azala te. Merci Benda, merci na bandeko nyonso. Merci na bandeko nyonso oyo bolandi message oyo. Merci na bana changu nyonso, merci na ba
frère to ba ami ya James Mabiala o bazalaki na elongo na tango passe pe na tango bisengo na pesi bino ba courage toujours ba condoléances vraiment tous en bino ensemble na zana bino ensemble nga aussi wana zaki frère na ngai Jiva Manseka TV merci vraiment na ndenge participer na direct oyo merci bomoni ke naza libanda donc nazo sala ngona moyen car on a pu sala yango merci Nadine merci en tout cas pour partager parce que batu mususu dommage que na télécharger yango pour na zongisa yango na ndinga Facebook na télécharger yango na ndinga Facebook parce que là le coup là programme eza mokolo nini non programme pour l'instant tu ebi que eza que jour enterrement les 15 ndenge tout ça na programme jour enterrement les 15 mais lobby vendredi to samedi na notre jui penza programme te soki matanga ekozala na ba pesi biso position te bon en fait na évité famille soki kangaki déjà to ba camarade ba kangi date jour na évité mais pour nga na yebi information moko te soki matanga ekozala to ekozala te weekend oyo donc soki na ju information en tout cas na ozanga te koya kopesa bino information par rapport ya weekend mais sinon c'était prévu vraiment que enterrement ezabongo le 15 tokuzanga te kozonga lisusu awa mpona kopesa baprogramme ndenge nini makambo ekoleka vraiment mingi ya kolobeza te mingi oyo nakoki koloba sisi nalobi nayebisi bino vraiment tosala kaka ke mokolo yango tozala wana mpona kokende kotika ndeko na biso James Mabiala Play Anjili vraiment baye oyo bolandi information te biso bato ya Lyon bino bato ya Lyon bandeko na ngai normalement prévu samedi 15 nde eza jour ya enterrement ya James Mabiala mais à partir ya lobby vendredi na yebi te est-ce que date batie matanga to batie te mais lokola naza pe un peu proche na ba camarade na kolinga na yebisa bino soki ba pesi ngai position en tout cas même na poko lelo na kozanga te kokota mpona koinforme bino soki lobby vendredi to samedi date sale ezali donc ngai pour l'instant na yebi te soki sale ezali soki sale kozala te mais soki nazwi information na poko ya lelo to lobby na kozanga te kokota encore direct na informer bino que sale eza to eza te donc message oyo nga na kokopesa bino vena eza nde yango wana pour l'instant à partir de lelo jeudi nanu nazwi position moko te ke soki bakozwa sale to matanga ekozala to ekozala te soki vraiment ekozala na kozonga lisusu awa mpona koinforme bino ke matanga ezali to eza te merci na bandeko nyonso oyo bolandaki ya bino mopandi sango monene ya mboka na kombo ya Edino Image merci na bandeko nyonso to ba camarade nyonso oyo bolandi message oyo pe bo partager yango ekomeli bandeko mususu oyo bayebaki te ke Edino Image aza na direct merci na bana changu nyonso oyo boyebaki James Mabiala Play Anjili na ba oboliaki na ye na ba obomelaki na ye merci na soutien ya bana changu nyonso oyo bakotya ba contribution na bango mpona kokunda ndeko na biso James Mabiala Play Anjili merci na libota nyonso ya James Mabiala en tout cas ba courage na bino esika bozali nayebi ke mitema ezoki pota ya munene po tokotikala komona so James Mabiala te na bomoi na biso donc biso nde tokolanda ye esika ya kei donc ntipo ezali nzela ya moto nyonso mais ye a précipité kaka biso ndenge balobaka a devancer biso ya kei biso pe tokolanda ye lelo ezali ya ngai lobi ya yo lobi ya ye kuna donc moto na moto azala mokolo na ye vraiment nzambe azwa lokumu kaka na ndenge merci Platini Lupini merci encore yebisa kaka nasi wana vie na yo James Mabiala vie na yo changu donc mingi olobeza na ngote Platini Lupini ngai penza na sengi na bino nyonso
tozala wana mokolo ya enterrement ya James Mabiala vraiment ezala malamu mingi. Nzambe abomba biso nyonso tokoma nyonso topesaka na maboko ya Nzambe. Nzambe na bomba biso, Nzambe na yebi jour ya moto na moto akotika mokili oyo. Nzambe nda yebi. Donc tango to kosalaka makambo na biso totsaka déjà Nzambe liboso tolobaka Nzambe abomba biso, Nzambe abatela biso po toyebi ngonga te toyebi pe mokolo te. Donc James Mabiala yebaki pe ngonga na ete ayebaki pe te ke mokolo wana ndeke ye akoki kokende malgré tout ye akei aoyeba susu te soki akei to akei te biso bato tozalaki na ye toyebaki te mokolo wana ekoza mokolo na ye atika biso parce que nzoto makasi nzoto kolongonu toyebaki te ke maladi kutu toyokaki ta maladi na toyokaki ta yeta na maladi te mais koyoka sako ke James Mabiala akwei na gare Saint-Denis atiki biso ça fait mal na ebisio ba play bazaya kozoka tema bato zaya kozoka donc vraiment minga ko bezati nga ona ko sabino na poko lelo eza pinza yango wana vraiment on se bolinga ngai vous s'abonner et puis vous partager vidéo oyo et comme la bande connaissance oyo balinga kabiso. Merci na moni ndeko commune nani ya kufi muta kufi wana ozomona na photo wana na telino photo eza ndeko na biso James Mabiala pe Anjili ye wana photo zomona wana yende atiki biso à partir déjà auto tout ça na donc deuxième semaine yango yo James Mabiala atika biso. Donc ninga ko bezate vraiment tous en abino ensemble toujours bandeko Nzambe abomba biso Nzambe apambola ndeko moko na moko na sika oyo ngai na tiki bino vraiment tokutana bino na pokwa peut-être soki information mususu ezali mais akoya kopesa bino information. Merci pona lelo MK Muswahili, merci na ba partage na yo, merci na Falan Zola, merci na bandeko nyonso bozaki na ligne. En tout cas bana panza sango Kongo News na pesi no mbote, bana Mbetenge News TV na pesi no mbote. En tout cas boza malamu Julia Kana Secret bambote na yo siko zali Fanny Morena bambote na bino Janet Malangi bambote na bino ebobo sanate toza bongo na soirée moko eza bongo na date ya le 22 mars oyo kaka le 22 mars oyo na Viry Châtillon vraiment soirée liputa et ozala malamu mingi ndeko soko 8 ans na yo oleka wana soirée liputa et la journée ya bamama. Merci, ciao ciao.